Bonsoir na ba fidèle abonné nyonso ya Canal Congo TV. Bonjour, bonsoir na ba abonné nyonso ya Canal TV, na ba nyonso bakozwa occasion ya kolanda émission na biso pièce contre pièce à travers notre chaîne Canal Congo TV. Kaka nde tolobaka koinforme bino nde souci na biso ya mikolo nyonso, souci na biso tolalaka na yango na cadre kaka ke toza makolo na bino mpona komemela bino ba information en temps réel. Tozali wana na kati ya siège ya INC e toza wana na mwana mboka oyo azali mpe membre na kati ya INC na ye. Tokobeta masolo ya parti, tokobeta masolo ya président ya INC, tokobeta masolo ya bamilitant ya INC. La voix qui vous parle, c'est la voix de votre servante Nicole Bokanga, autrement dit NB. Abonnez-vous massivement pour être toujours dans l'actualité en temps réel. Abonnez-vous, partagez nos émissions. Vous avez baninga mosusu occasion ya kozala na baactualité, bo aimer baémission, bocommenter toujours, bopesa biso basuggestion na bino mpo tozalaka toujours kaka à la page nde bino bolinga, nde bino bolingaka. Je dis souvent que la science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Et ah, to papa na biso Manoka se présenter, apesa biso image ya invité na biso na kati ya parti ya INC. Bonjour, mwana mboka. Bonjour, Canal Congo TV. Balandi ya Canal Congo TV, le Congolais du sud dans le pays, les Congolais de partout dans le monde bolanda o se présenter, mwana mboka. Merci pour votre question. Je réponds au nom de monsieur Douglas Toulengi. Je suis le communicateur de l'INC, le parti de l'honorable Vital Kamerhe, le meilleur élu. Et double pensant plutôt, triple, je peux dire. Parce qu'en 2006, il était le meilleur élu. Et 2011, troisième aux élections présidentielles. Et en 2018, le meilleur élu. Et je suis aussi rapporteur de la cellule de recrutement et implantation dans la ville de Kinshasa. Et bah, ça, je suis sous camériste de conviction. Je suis aussi l'INC, à part comme communicateur, rapporteur ce recrutement, je suis camériste de conviction. Je ne peux pas être aussi l'INC, mais je vais toujours soutenir l'honorable Vital Kamerhe par rapport à sa vision, par rapport à ce qu'il a déjà fait dans notre pays. Raison pour laquelle je m'appelle, je suis camériste de conviction. D'accord, mwana mboka. Boni parti? Boni président? Boni santé ya président? Oui, parti na biso eza malamu mingi makasi mingi koleka, parce que nazwaki angle ya koloba il faut nakota na mabondeli. Ezalaki temps ya kobondela te, ya kokota retraite. Nde bandeko omoni ngai tanda miki nazalaki te, nazongi, nabimi po te nazonga kolobela, kosala mosala ya mboka, kolobela mboka, kolobela parti, kolobela mwana mboka Vital Kamerhe. Parti na biso eza kokamama na mwana mboka Aimé Boji, oyo azali secrétaire général ai président na biso. Mwana mboka Vital Kamerhe oyo azali na kati ya boloko, toyebi azali kobela bisi, azali kobela, aza mwana état moko critique. Ekosenga mpo te azwa basoin moko ezali approprié, soit libanda ya mboka, mpo te bakozala guéri, parce que santé ya mutu basombaka yango te. Santé ya mutu ezali plutôt be mbongo ya mutu ezali sacré. Soki lelo ndeko Vital Kamerhe atiki biso, biso bakongomani, biso bilenge, tokoperdre monument lokola Vital Kamerhe, tokoperdre bwana oyo azali na kati ya mpona mboka na biso. Nde susu ya makasi yango wana. Mais parti na biso tokotanga olenge esengeli, surtout nyonso eza ya marche. Nde toali kaka kose réunir au moins porte boyaka bokozwa bilili na biso na kati ya INC. Et comment basorti eza pamba pamba ya mwa ake hôpital, mwa azongi, ya mwa ake hôpital, donc soin eza stable te? Non, madame, omoni awa tolingaka ma kopesa biloko ya baréseau sociaux te, biloko ya lokuta te. Ndeko mpe président biso Vital Kamerhe oyo azali président national ya INC, azali directeur bino, directeur ya bino, mokonzi ya mboka, azali kobela, aza bisika oyo bamédecin na ye oyo bakomaka mokanda na niveau ya justice mboka na biso, ministère public apesaki avis ke esengeli na ndeko Vital Kamerhe azwa basoin ezali approprié. Nde ndeko Vital Kamerhe azali kozwa basoin approprié, aza na kati ya boloko. Ntango aza prisonnier, mais aza na droit ya kozwa basoin, nde azali kozwa basoin oyo esengeli na ye. Mais comme azali motu oyo bakanga ye vraiment comme innocent, bakanga ye na bapreuve po totikala komona te, nde toyei kosenga na état moko critique, s'il y aura moyen ya kozwa basoin, ya kozwa liberté provisoire mpo ezaki kozwa basoin oyo ya malamu libanda ya mboka. Mais ndeko Vital Kamerhe aza kobela jusqu'au point du contraire, aza awa na Kisasa, bozunga na interfédéral ya biso ya parti na biso. Ndeko Kamerhe aza na hôpital, aza kobela. E ngai na koconfirme bino comme camériste, comme communicateur ya INC, mwana mboka Vital Kamerhe, président INC, aza malade, aza libanda mboka te, mais aza kaka awa na kati ya mboka na biso, na République démocratique du Congo, précisément na capitale, na Kinshasa. Mwana mboka, tomoni il y a 2 jours passé na Goma, bamilitant babi ke président de la République akokita te sans dircab na ye. Et pourquoi baacte ya bongo, batumbi babiloko elo et ainsi de suite? Lundi lobi président akitaki. Madame, nakolinga na précise bien mingi makasi mingi koleka, na précise bandeko ya poto, na Canada, France, monde entier, États-Unis. Opose ngai question ke mokonzi ya mboka alingaka kita na Goma, ke bamilitants UNC bandaki kopekisa ya kita. Non, eza information ya lokuta oyo bato baza komaîtrise information te, bazotambwisa sango ya mabe. Premièrement, mokonzi ya mboka alingaki kokende na Goma te, ezalaki par rapport ya agenda na ye. Agenda ezalaki costaud, nde bandaki kosenga ayeba koreporter bavoyage na ye. Mais oyo eleki na Goma, oyo tomoni bato batumbi bapneus, tomoni bato babwaki bamabanga na nzela, non. L'UNC, c'est un parti bien structuré. L'UNC eza parti oyo eza bien éduqué. L'UNC eza parti oyo batosaka bakonzi ya mboka, batosaka banini, bainstitution ya mboka na biso, batosaka mibeko ya mboka. L'UNC eza lokola parti ya babado oyo te ke mokonzi alobi, bamilitant ou basympathisant babalukeli mokonzi. Mais baimage ezotambola. Non, j'arrive, je vais t'expliquer. Mokonzi ya mboka, ntango akende na Goma, interfédéral na biso ya Goma epesi ye mbote bisika azali, vraiment coup de chapeau. L'UNC asemobilizaki mpona kokende koyamba mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo. Interfédéral so bazalaki na aéroport na bamilitants UNC, na bacadre ya UNC. Donc je vais citer comme l'honorable, comment il s'appelle encore, oyo ndeso ya Butembo, azali sur le terrain, amobilize babase mpo ete bamokonzi ya mboka. UNC ayaki sur le terrain et tomonaki bato bamobilize na kati ya terrain. UNC, il était du nombre. Mais oyo tika olobaki no, tomonaki bato babwakaki mabanga na nzela, batumbaki bapneus, c'est pas l'UNC, c'est la base. Eza base, c'est la même base oyo réclamaki Vital Kamerhe ke non, Vital Kamerhe adétourna moko ya l'État, Vital Kamerhe bakanga ye, Vital Kamerhe ake boloko. C'est même base aujourd'hui baza koréclame akitima moko Vital Kamerhe. C'est même base oyo ta mokonzi ya mboka akiti sur le terrain, baza kosenga ye, baza kotuna ye: wapi moninga na yo, wapi ndeko na yo, wapi camarade na yo, wapi lipasa na yo Vital Kamerhe? Etango bamwaki Kamerhe azali te, nde base wana babwakaki mabanga na nzela. Nde bato oyo balingaka Vital Kamerhe eza bato alamuka, eza bato ya FCC, eza bato ya UDPS, eza même société civile, eza bilenge babe na balabala. Base eza population nde bande koréclame, bakotuna mokonzi ya mboka: ndeko Kamerhe aza wapi? Mwana biso azali, aza wapi? Otie ye wapi? Nde ezali bato wana, bato ya UNC, baza bato batosaka mibeko ya mboka, bato barespectaka bapartenaire bango, bato bafingaka te. Et preuve en appui, bomonaki biso UNC na monoko interfédéral na biso ya Goma nde bazalaki na aéroport mpona koyamba mwana mboka Félix Antoine Tshilombo. Mais député na biso mosusu oyo na bozobosa na kombo ezokima ngai ya Butembo azali sur le terrain mpona komobilize bamembre ya UNC. Donc UNC eza parti oyo torespectaka bakonzi ya mboka et puis torespectaka bakonzi ya parti na biso. Toyei kosala mabe mpa mokonzi ya mboka te. Biso, po du contraire, UNC toza na cash et UNC eyale baza kosoutenir mwana mboka Félix Antoine Tshilombo. Mwana mboka, toconstate que c'est comme si président akomi se sentir akomi délaissé. Donc na UNC, po akomi osala déjà appel ya baparti mosusu baya allié mpona préparation ya maponami ya 2023. Participation ma ya UNC eza esu makasi te na kati ya CACH. Non, eza mokonzi ya mboka akosala appel na bandeko mosusu baya kosoutenir ye lokola bandeko oyo oyo ebeko na bakombo mpo nga baye bato wana. Mais asali appel ya baallié baya na po basala. Balie lokola banani mpe lokola balie? Asali appel ya banouveau allié baya mpo bakota na kati ya CACH. Non, je peux te dire, ntango basalaki eloko tobengi plateforme oyo CACH, il y avait seulement deux personnes, mwana mboka Félix Antoine Tshilombo et Vital Kamerhe. Ntango basalaki CACH, batiaki porte, la porte ouverte à tout le monde. Moto na posa aya kosadire na CACH akoya kokota. Mais il ne faut pas koconfondre. Balobaka na français: on change pas l'équipe qui gagne. Yo ozwi Ezalaki plateforme Non, électorale. Madame, même si plateforme politique, on change pas l'équipe qui gagne. Yo ozwi Cristiano, olongoli ye mpe azomela ameilleur DG, olongoli Cristiano, tenasa Cristiano na ba nakoza joueur lokola Bopunga, nakoza joueur lokola Kimwaki na place ya Cristiano. Est-ce bajoueur wana bakobeta nini na sur le terrain? Omisi moto lokola Mbappe na Paris Saint Germain, oyo kozwa joueur moko te. O ngai Jean-Marc Makus nakotela Mbappe na Paris Saint Germain, okobeta bale ndenge nini? Donc wana Okobeta bale te. Koanalyse maloba ozoloba bien. Donc ka nde bolobaka toujours souvent que bino boza bafaiseur ya roi, ekomisa bino na sens orgueil yango booloba. Non, eza question ya faiseur de roi te. To baeffet oyo eza réel, oyo eza réel. Il faut que se dise certaines vérités. Omonaki arrivé mokonzi ya mboka, bien que ba UNC toye sur le terrain, omonaki biso na sur le terrain, mais pardon. Participation ezalaki vraiment pas comme tel nde ezalaki. Ezalaki ya UNC, oyaki bayaki balie moso oyo bayaki, mais biso tosala baplein sa mokonzi ya mboka, sa balie kaka UNC. Vital Kamerhe, Goma ezalaka koyinda. Nakeka na Goma, nake na Bukavu te, Sud-Kivu te, minga na kati ya Goma ezalaka koyinda. Mais soki balie balingi baya, bazala makasi. C'est pas dingue toza bato bazali bavétéran te, bakomi déjà, bakomi na monopole politique ke baya balie balie na baye oyo baye wana baza badéputé combien ya parti na bango. Na ngai na otanga na bakombo ya balie oyo baye na kati ya CACH moko moko, ena bana kodécline bango moko moko. Oyo aye aza na combien député na parti na ye? Oyo azosangana na CACH aza combien député na parti na ye? Moi, je pense CACH eza plateforme oyo ebimisa ye mokonzi ya mboka comme président ya République. Na bandi na porte ouvert à tout le monde, mais ekosenga balie oyo baya kokuta biso na CACH, bana bato baza makasi, bana bato baye te mpona luka baposte politique te, parce que tout simplement bazwa pembeni na mokonzi ya mboka. Ntango Félix atikalaki orphelin na kati ya Genève, ata motu moko ayaki pembeni azalaki te. Ntango Vital Kamerhe azalaki orphelin politique, parce qu'on avait fabriqué on avait fabriqué robot fabriqué ya Bemba na Moïse, c'était Martin Fayulu. Non, écoute, ntango toke kuna, c'était prévu moto abima soki mwa mboka Félix Antoine Tshilombo te, mwa Vital Kamerhe, mais tomoni baroule biso. Babimisi bandeko Kande, babimisaki wana. Aujourd'hui, il a combien de députés dans son parti? Kande bimisa na Genève. Na kati ya Lamuka? Non, na kati ya Lamuka, baparti politique ebele. Non. Biso soki toke na kati ya CACH obe toke na kati ya UNC, ale to badéputé ebele. Mais je pense même bato babimisaki en 2018, Kande babimisi monstre fabriqué wana, lui dans son parti politique aza combien député? Donc nakosala mokonzi ya mboka, bato oyo bazoya na CACH, bala balie moko ya détail, parce que on ne change pas l'équipe qui gagne. Ndenge ndeko nanga maître Basile po aloba fiche légitime, parce que ezobimisa Mbappe mpo okotisa bopunga, ozobimisa Cristiano na Real de Madrid po te okotisa Kimwaki. Apport na bango ekozala nini na club wana? Vous comprenez? Mais l'UNC, si du contraire, tosoni mokonzi ya mboka, toza na CACH, parce que CACH ne eza na pouvoir, eza UNC te, eza UDPS te. L'UDPS avait fait plus de 35 ans d'opposition sans alliance, sans coalition, azwaka pouvoir te. Et UNC aussi avait fait plus de 8 ans d'opposition sans alliance, sans coalition, tozwaka pouvoir te. Là tosali nde CACH, tozwi pouvoir, et pouvoir eza pouvoir ya CACH. Tokotika motu moko te, toza ensemble, même mboka Félix Antoine Tshilombo, et tozo soutenir ye ntina 2023. Déjà, tous nos abonnés à passant, lelo déjà président aza en réunion na bahomologue na ye ya Rwanda mpona makambo ya insécurité ezoleka na niveau ya est du pays. Pourquoi bamilitant soit population, tolobelaka bamilitant, bazosala badéclaration na alors qu'il y a insécurité na kati ya est, alors que UNC ezali wana? Quels sont ba comment ba proposition ou soit ba effort nini UNC azomene na lutte wana? Parce que bino nyonso boza na kati ya pouvoir, est du pays eza insécurité toujours, baomena yango kaka na président ye moko aza na nini, mais UNC ezali. Et pourquoi tout ça? Bino, contribution na bino eza nini par rapport ya makambo nyonso ezoleka na est du pays? Madame, je pense toyeba makambo ya mboka, toyeba mama UNC te. Lelo oyo mboka tobengi obe quartier tobengi Minembwe, lelo eza kokende ya likambo ya mboka, eza na bacongolais. Bato baza kokufa na est kuna, ezalaka bana UNC te, ezalaka bana UDPS te, ezalaka bana PPD te, bana Lamuka te, bandeko société civile te. Banso bakokufa kuna est baza bacongolais. Moi, je pense il faut pas politiser les choses, que non, que UNC kaka aloba kaka. Et quand moi je parle ici, lorsque moi je parle ici, je suis communauté de l'UNC. Donc oyo mokonzi ya mboka aza na libanda wana, azali kosala kuna, eza malamu makasi oleka, parce que lelo ese eza parmi biloko mokonzi ya mboka alobaki non, akozala kimia kino akopacifie ese, guerre esila, bamilice oyo basalaka désordre kuna, biloko nyonso esila. Mais lelo ya kokamwa, ekosala biso mpasi. Lelo soki otali bagénéraux, toza plus de 500 généraux na armée na biso. Nous sommes avec quelle armée lelo tokosala face na barebele wana ou bien na bamilice wana? Soki ozongi mwa nsima, à l'époque ya Mobutu, Mobutu, j'arrive, Mobutu, à l'époque ya Zaïre, tozalaka na baunité. So na boseni te, tozalaka na DSP, tozalaka na garde civile, tozalaka na yango ebele, plus de 4 unité. We, mais lelo biso na kati ya FARDC, Toza na combien unité oyo ekoki kokende kobunda na Est kuna? Moi, je pense, quant à moi, nazomona, nazomona baunité wana te. Mais au moins na kati ya armée na biso, il y a certains généraux, il y a certains officiers oyo baza en complicité na libanda ya mboka na bandeko bakobundisa biso. Même na kati ya mboka na biso, soki na Assemblée nationale, na kati ya Sénat, il y a certains politiciens oyo baza konourrir bandeko osala, bazosala badozo ya libanda nini na bamilisa, bakosala ba bandoki, bakopesa bango mbongo mpo te bakobundisa pouvoir mwa mboka Félix Tshilombo. Moi, je pense, mokonzi ya mboka aza na obligation, baza na pouvoir ya koyeba kosokola armée na biso. Toza na basoda makasi bazali, toza na bilenge ya makasi bazali, oyo même ndeko Bemba atika, oyo même ndeko Mobutu atika, quelque soit. Non, basangisa bango déjà nyonso, tokoma na armée moko. Mais baza bilenge, baza na kati ya armée. Mais pourquoi te bato wana batia bango au front, bakende kobunda? Okomona un général plutôt, banda abotama, abunda bitumba na mboka kuna, kota ba Jean-Marc, soki na Isiro, soki wapi kuna, soki na Beni kuna, abotami kuna, akoli kuna, akomi général, ayebi lisasa te. Batika komite ata na Bandundu te, ata na mboka Fayulu akenda te, ata na mboka Ne Muanda Nsemi akenda te. Donc aza kaka kuna, akipo place moko boye, azosala cope ya minerai mpo te basala rébellion. Or moi, je pense que mokonzi ya mboka, soki vraiment na souci ya mboka na biso, kende lelo kimia ota na Est, azwa bagénéraux nyonso baza kuna na Est kuna, oyo baza na Est, ozwi bango, otindi bango na Bandundu, ozwi ya Bandundu, otindi bango na Beni, ozwi ya Beni, otindi bango na Bakongo, ozwi ya Bakongo, ozwi bango kuna. Non, madame, omoni lelo soda azali azoservir mboka, azoservir mboka, azoservir individu. Lelo eza na chaîne ozosala lelo, tu ne peux pas être là. Journaliste akoya, akodécouvrir Douglas, akodécouvrir UNC, akodécouvrir PPRD, akodécouvrir UDPS, mpo etana kosala d'émission. Et au moins pour il sera toujours à l'auteur. C'est même aujourd'hui avec ce qui se passe à l'Est, comment basoda oyo bavanda na mboka na biso kuna, abotami, akoli kuna, mais botie kaka kuna kino lelo azalaka chef d'état, azala plutôt nani na chef de file nani na front. Et bato kaka Mamadou Ndala baza bino lokola biso, jeune à 80, moi 1981, mais akufi afa jeune. Omoi keno abundi mpo na mboka na biso, bambunza mabe, bato babundi mboka na biso. Il y a des généraux, des officiers oyo makasi kome bamunza baa na mboka biso. Mais eza topesa mboka ya chance, mokonzi ya mboka apomouvoir bandeko wana basala mosala. Mais oyo koleka na mboka na biso eza na complicité ya baautorité ya mboka na biso, eza na complicité ya baofficier militaire ya mboka na biso, même bapoliticien bayaka na Assemblée nationale, oyo bazalaka na Sénat, baza na complicité ya makambo oyo na kati ya Est. Monguna ava kota na kati ya ndako na yo, mais il faut ayeba awa eza ndenge nini, awa eza ndenge nini. Jamais moto akoki kota awa interfédéral ayenisi awa ke akota directement, kota ntina bureau, akende ayiba seke aza mwana ndako ube ayaka amona ndenge ezalaka zala mpo te asala mabe. C'est même aujourd'hui avec mboka na biso, il y a certains généraux baza infiltré na kati ya armée na biso, et armée na biso eza infiltré baétranger, eza infiltré baétranger. Et mwana mboka Douglas, tomoni, tozonga mwa un peu na passé, dans les années 90, tomonaki ana Kengo wa Dondo, likambo kaka ya Minembwe oyo ezalaki su e alobelaki yango même devant communauté internationale. Ifeye appui etindaki balongola makambo, bazalaki donc d'accord te na affaire ya Minembwe. Tozongi na 2006, à l'époque président Kamerhe azali président UNC, tuka azalaki président ya Assemblée nationale, asalaka discours moko, asalaka appel ya ministre à l'époque général, abengi ye na kati ya assemblée mpona baaffaire ya Minembwe, abi ou soit ba comment bachanger baloi par rapport ya wana mpo bakomisa yango étant comme commune. Et aujourd'hui là, tomoni yango ekomi comme commune. Étant qu'analyste politique, étant que citoyen congolais, oanalyse yango, fe yango ndenge nini? Non, merci maintenant na yo. Awa nde na kolinga nasaluer les bravoures de l'honorable Vital Kamerhe na baeffort oyo azosala mpona mboka na biso. Et puis c'est un pacificateur, c'est un modèle pour nous. Ntango Vital Kamerhe, toba Vital Kamerhe aza Google, aza aigle, amonaka oyo eyaka liboso. Le man chez lui, c'est ça. L'heure aza komona nde bato basalaka complot contre ye mpo te bayekaka te mpe na mokonzi ya mboka. Soki tozongi na 2001, tomonaka barébellion oyo esalamaka na Est kuna, bajean mpe Bemba à l'époque bakangaka Minembwe, bakomisa yango territoire. Mais administrativement parlant, na mikanda etikala kokoma territoire te, baboyaka yango. Totamboli, ndeko, Mobutu nde tozongi nsima pendant 32 ans ya régime na ye. Minembwe etikala kokóma territoire te. Toye, Kabila asali pendant 32 ans na régime na ye, Minembwe etikala kokóma commune te. Bien que Minembwe, les gens ne comprennent pas, Minembwe ezali quartier na kati ya territoire ya Fizi, na secteur ya Mulenge. Minembwe eza lokola bato ou bien disons quartier Makelele na commune ya Bandal. Quartier monene bon. Non, eya quartier monene te, bato baza minoritaire. Et puis na kati ya Minembwe balobaka Kinyarwanda. Naza contre bandeko ya Minembwe te, parce que mokonzi ambai mwana discours asalaka na nini, na Londres, alobaki na Minembwe, Banyamulenge baza bandeko na biso. Sangage que Excellence Félix Antoine Tshilombo, ezalaka maloba oyo alobaka na Londres ke bandeko na biso Banyamulenge baza Bacongolais. Mais base yoka ndenge baréclamation esalama na kati ya salle. Lelo tokobeta masolo ya Minembwe. Minembwe ezali quartier na kati ya Fizi, eza lokola Bacongolais bafandaka na Matonge na Bandal. Bolali, bolamuki, lokola boumeli na kati ya Matonge, plutôt na Matonge na Belgique, bobi te Matonge, quartier Matonge ekoma commune. Mais avec la même commune, il faut répondre na banorme administratif, il faut répondre na baloi oyo esengeli eloko wana ekoma commune. Minembwe, aire superficie nango eza ya combien? Toyebi te. Minembwe, population baza combien? Toyebi te. Et puis parmi, j'arrive, parmi ba comment dirais-je, baekolo oyo bama na mboka na biso, toa plus de 450 tribu ya mboka na biso. Toza na Basuku, toza na Bayaka, toza na Banande. Mi ekolo soki Minembwe, soki Banyamulenge baza te, ozomona mama, eza biso. Non, bakoti bon sikelwa yango. Mokonzi ya mboka alobi loko ayokelaka base ke base basenga mokonzi ya mboka aza garde ya nation, bayeba kolongola eloko wana. Mwana mboka Vital Kamerhe, quand il fut président Assemblée nationale, bainterpellaka général Kalume oyo azalaka ministre ya Intérieur. Bayebisaka ye ke non, aya koexpliquer biso par rapport à Minembwe. Eloko wana bavandisaka yango, etikalaka koleka te. Matata Mpono azwaka décret loi mpona kokomisa Minembwe commune. Na kati ya décret wana, toza na 310 commune na baville na kati eloko wana. Mais pourquoi toujours ministre Intérieur, plutôt ministre de Décentralisation, bakei kaka tout vite possible na Minembwe? Il y a un problème sérieux na eloko wana. Mais arrêtez de signaler. Non, premier ministre aza na pouvoir kozwa décret wana mosusu mpo ti abolir loi oyo ya liboso wana, parce que ezala décret, ezala décret loi, ezala ordonnance, nyonso yaka mibeko kaka. Yango tosila mokonzi ya mboka vraiment, soki lelo Minembwe ekomi commune, komba ya papa na biso mpe nde Félix Antoine Félix Tshisekedi ya Mulumba okopetine si komba ya asalaka. E soki eza Minembwe ekomi commune, malamu oyo osali na mboka na biso, peuple congolais akoretenir ke non, Minembwe ekomaka commune à l'époque ya Félix Antoine Tshilombo. De okozala malamu makasi mingi koleka te. Et quatrième des choses, ngai namoni mpe tomoni biso nyonso, mitana moke azali Ruberwa, azali ministre ya Décentralisation, eza na pouvoir na ye te. Bakei koinstaller bourgmestre ya Minembwe, bakei na secrétaire général, secrétaire spécial ya Nations unies, bakei na plus de 8 ambassadeurs, bakei na ministre, bakei na badéputé. Est-ce mpo koinstaller un bourgmestre ata ya Masina, lokola ndeko na ngai John akokoma mpe bourgmestre ya Kenge, eya mabe te. Donc il faut biso totambola, biso toke koinstaller John Matala na Kenge, akoki bourgmestre. Non, j'arrive, madame. Sikoyo nyonso wana, pourquoi baza kaka na Minembwe kaka po te baye koinstaller bourgmestre? Tobiki non, eza na problème sérieux na mboka na biso. Il faut mokonzi ya mboka afongola misu. Soki Minembwe ekomi commune, ekosala soni na régime na ye ke mwana mboka Félix Tshilombo, na époque na ye, Minembwe ekomaka commune et à la tête un franco rwandais. Vous trouvez ça normal? Nous ne sommes pas d'accord avec ça. Lokola base aboyi, mokonzi ya mboka, base ayokaka yo, longola eloko wana. Même bana Poto bakosepela eloko ya Minembwe te. Je pense que la base vraiment et Vital Kamerhe, c'est un pacificateur. Alobaka eloko comme président Assemblée nationale à l'époque. Eloko biso topesi ye raison. Lelo eloko wana ekoki koleka te, parce que peuple azosepela eloko wana te. Mokonzi ya mboka, bosiswa eloko ya Minembwe ndenge bovandisaka dossier ya Constant Malonda, ndenge bovandisaka dossier ya loi ya Sakata na Minako, parce que soki ezalaki na démarche ya baposte, non, j'arrive, soki ezalaki mpona baposte ya baindividu, mais tomaki UDPS abisa bato na babala bamarché, mais tomaki Lamuka abisa bato na babala bamarché. Mais tomoni société civile babisi bato bamarché, mais koza intérêt général ya mboka. Namoni ata Fayulu atika koloba te, Bemba nanga alobi te, Moïse nanga nanga alobi te. Mais soki mpo intérêt na bango, bakotinda bana bato babima, bamarché, bakufa mpo tele bazwa baposte. Minembwe ezali parti ya mboka na biso, tokoki kotika jamais parti ya Minembwe ekende. Nous devons marcher pour Minembwe et non marcher pour les intérêts des individus. Tokomi na biso chité par rapport ya réaction azalaki ex-ministre Bitakwira, oyo aza sikoyo notable. Réaction na ye oyo alobi, réaction na ye asali, c'était hier, c'était hier, déclaration, réaction na ye par rapport ya réaction ya makambo ya Minembwe kuna, ke abi adéclaré. Donc c'est comme si, donc à se plaindre que ministre de la Défense asali, comment, asali haute trahison, asali haute trahison et mpona kondima makambo nyonso wana, insécurité esalemi na mboka na Est kuna. En même temps lisusu Minembwe et donc ekomi accepté tant comme commune rurale. Madame Wendeko Bitakwira, peut-être quant à moi, aza leçon akopesa biso te, mais tant que Congolais, esalaki ye mpasi mingi lelo ya komona Minembwe eza kokende. Comme aza mutu ya ngambo wana mpe azomaîtrise bien makasi mingi koleka na bandeko mosusu, yango moko asalaki déclaration wana. Nalandi olobi ke non, ministre intérieur, non, moto akite sur le terrain oyo esengi bainterpelle ministre ya décentralisation. Or eza na baattribution na ye te, eza na baattribution ya ministre ya intérieur, ndeko Gilbert Kakone. Accusé plus ministre ya Défense, abi asali haute trahison. Mais c'est tout à fait normal, c'est tout à fait, il faut accuser basali haute trahison. Ezala ndeko Ruberwa, ezala ministre ya Défense, ezala ndeko azali chef d'état major ya FARDC, comment mpona koinstaller un bourgmestre, il faut, comment dirais-je, chef d'état major ya FARDC aza sur terrain, ministre Ruberwa sur le terrain et ministre de la Défense sur le terrain, et plus encore plus de huit ambassadeurs. Est-ce que biso ambassadeur na biso oyo aza libanda ya mboka, na mboka États-Unis, Canada, Rwanda, soki alingi akende kotambola mpe na mboka Rwanda, bayeba installe bourgmestre, est-ce ambassadeur na biso bakenda kotambola nde tomoni, nde tomoni esama na mboka na biso? Je ne suis pas d'accord avec ça. Ndeko grand mère na soutenir bapropos na ye oyo auti koloba. Donc eza intérêt ya mboka, eza intérêt ya individu te. Esili na biso vraiment, bandeko wana basali haute trahison e bakofunda bango mpe bakokanga bango, parce que komona bato okoya baRuberwa, komona lokola ndeko oyo ya force, chef d'état major na ministre ya Défense, boke koinstalle kaka un bourgmestre na baambassadeur et puis là encore un déserteur à FARDC na nkombo ya Makanika, soki okoma bose Makanika oyo azalaka déserteur na FARDC et puis azali na kati ya délégation wana. Donc eza na complicité na kati ya armée na biso, eza na complicité na kati ya classe politique na biso, na niveau Assemblée nationale, na niveau ya Sénat, nde bozomona batroupe milice ekosala libanda ya plutôt na Est. Eza bandeko soka bacongolais bakosala biloko wana. Donc ennemi ya Congolais eza kaka Congolais moko. Et par rapport à silence, pour clôturer, silence ya communauté internationale, il y a la situation ezoleka ya Minembwe, o analysant ndenge tant que Congolais? Non, omoni lelo oyo ekosala biso mpasi mingi, mama, ya komona nde na totanga elo plus de huit ambassadeur bakiti na Minembwe oyo baza bacongolais te. Ex un Congolais libanda ya mboka bene États-Unis, ambassadeur na biso akoki kozwa une forte délégation, baki kotambola na Dallas, baki kotambola na Bolton, baki kotambola na Washington na bahomologue na baambassadeur ou bien la loi qui régit. Nations Unies eza kuna, intérêt mo eza ya Minembwe, donc Congolais faut fongola miso quoi. Mais c'est ce que j'ai dit, les domaines ambassadeurs bazokita sur le terrain et puis oui, ambassadeur, il y a une complicité un peu communauté internationale, parce que bana bana posa le guerre ezobunda na Est, ba bazoyiba baminerais, bakosala bafere na bango. Le bacongolais baza kokufa libanda, libanda nini, na Est kuna, bango bakosepela, bakozwa baminerais, ekobima ndenge moko ya kuku, ekobima na butu mpo ete basala banduki, basala masasi na bango mpo ete RDC ezala kaka na kati ya souffrance. Neti ngai vraiment, en tant que Congolais, toza kosepela bapopo te, toza kosepela na silence ya communauté internationale te. Et Congo mpo te eavance, esili biso bacongolais tozala uni avant que mutu ube ndeko akoki kosunga yo moko nifo na makasi oyeba kobunda lelo, parce que bamilice wana ezalaka biso bacongolais, biso moko na kati ya politique nde toza koalimenter bango, nde toza kosala bajeu politique wana libanda ya mboka. Et merci beaucoup mwana mboka. Un mot de la fin na balandi nyonso, balandi partout dans le monde, les Congolais du sud ya pays et ya partout dans le monde, baabonné ya Canal Congo TV, balandi, un mot de la fin. Un mot de la fin, napesi babonne guérison na mokonzi na biso Vital Kamerhe, oyo aza kobela, aza na état moko critique, aza na Kisasa, azali bana mboka te, nayo ezali kolobama. E Minembwe, tokolinga te Minembwe ekóma commune te. Soki lelo Minembwe ekómi commune, Congolais akotika na image ya mabe ya pouvoir ya CACH, ke Minembwe ekómaka commune à l'époque ya Félix Antoine Tshilombo, ekosala biso bien te. Mokonzi ya mboka, ozali garant de la nation, ozali commandant suprême. Peuple aza na posa, bazala na posa dosa Minembwe evanda. Vital Kamerhe, comme visionnaire, alobelaka Minembwe quand il fut président Assemblée nationale. Et lelo tokomi wapi? Bavandisaka eloko wana. Kabila avait fait 32 ans, plutôt 18 ans na pouvoir, Minembwe etikaka kokóma commune te. Mobutu avait fait 32 ans na pouvoir, Minembwe etikaka kokóma commune te. Mais comment lelo, dans 2 ans ya pouvoir ya Tshilombo, ke Minembwe ekoma commune? Eloko ekosala biso mpasi mingi. E tosenga bato nyonso ya UNC, toyala bomoko mpo te na 2023 toyeba kozala kolonga baélection, toyeba kozala kaka na kati ya pouvoir et tosoutenir mwana mboka Vital Kamerhe na baprière, tosoutenir UNC na biso. Tout le monde derrière honorable Vital Kamerhe. Merci beaucoup mwana mboka, le communicateur Douglas. Merci pour l'invitation na biso, ndimi yango. Merci na baabonné nyonso ya Canal Congo TV. Canal alobaka, bosabonner, bopartager baémission na biso po opesa baninga mosusu occasion ozwa baactualité en temps réel. La voix qui vous parle, c'est la voix de votre servante, comme je dis toujours, NB, la super woman black. Derrière la caméra, tomoni wana papa Mananga nde moto azalaki na nsima ya caméra, apesi biso baimage ya kitoko. E na montage, tomona wana Luzolo nde osalela biso montage. Je tiens là à saluer la patronne, mama Ginette, mama Ginette Samba Honora, maman honorable, sous la coordination, émission esalemi na sous la coordination ya papa Olivier Pissa. Et quant à moi, je vous laisse et à la prochaine. Je tiens aussi à saluer toutes nos abonnés bazalaka fidèles et fidèles abonnés, bazalaka toujours là mpona kopesa biso basuggestion, bacritique. Je vois ma famille propre, famille Bokanga, et à toutes mes amies, mes copines, quoi, partout dans le monde. Je vois la Marie depuis IAC et Vanessa Tika Yazara, toujours wana pour ma question. Merci beaucoup et à la prochaine numéro.